émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozalana sengo ba papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba musala. Est-ce que musala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazaki koloba même eloba mana 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboka banani ya bino. Nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi Nkamba oyo komona na Nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka Nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Beauté Bandeko Balandi, il y a presque un combat officiel. Le lot Tozali Bongo 3 avril 2026 où ton Nkamba yelu sele miasika. Dengezali momesano tokokota kabongo na tempelo na tina ya koyoka mae ya mutuya ya tata mokonja bule papa Simo Kimbon Kiangani kaati na papa Lwengisi papa André Mbenza Kiangani. Nengo totondi bino botondi na ndenge wozuli baku ya kolanda chaîne na bino monono ya presque Nkamba officiel. Allô, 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 allô. Mata. Kilo mata. Vai. Beauté Bandeko Balandi, il y a presque un combat officiel. Le lot Tozali Bongo vendredi 3 avril 2026 nde événement monene et salamaka ma mongongo ya tata Simo Kimbangu Kiangani ya Kinsungu pona kozwa bongo nzoto kola kisarel 1960 et komaki na Kinshasa et na tina ete ya kosala mae makoleka mokolo yango nazali ngai moko nazali elongo na maman chance yepe akotia commentaire na mae mazali koleka o mokolo mwanelo uta Nkamba yelu sele miasika maman chance nazongisi elobeli epai wayo Matondo mingi mama matondo biso tozali bongo ba surveillant tuuti bongo mboka Nkamba tomati mboka Kinsungu pour lelo ezali nde bongo le 3 avril nde tokendaka kozwa nzoto ya papa Simo Kimbangu mboka Kinsungu nde ewutaki avant ekoma mboka Kinsungu ewutaki mboka Kinshasa na Matadi Mayo nde ekomelaki biso mboka Kinsungu na mokolo mwale 3 avril na yango wana biso bonso tomati mboka Kinsungu pona kokende kozwa nzoto
nzoto ya papa Simon Kimbangu yango tosengi na bino bandeko balandi bozala kaka connecté ya kolanda biso uta ebandeli kino suka nazongisi micro epai bongwe mama Matondo. Matondo mingi maman chance ya solo ndenge maman chance auti kolobela biso ete tozali komilengele na tina ya kokoma kuna na mboka ya Kinsungu pona kosala cérémonie monene pamba te na tango wana le 3 avril 1960 nzoto ya tata Simon Kimbangu yango esalaki skalpuna na mboka ya Kinsungu pe maemale kaka na mokolo yango ezalaka bongo esengo na biso bana ya tata Molimo Centre pe lisusu mapamboli na ntina ete ya kokundola nzoto ya tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu po ete ekoma bongo awa na nkamba ali kosenga bino ete bozala bongo connecté na ntina ya kolanda maye mazali koleka omokolo mwalelo awa na nkamba Yelusalemi ya sika na yango maman chance okozanga liloba te na bokomi na biso na mboka ya Kinsungu maye mazali koleka tozala bongo bana ya botosi pe bana ya limemia na ntina ya kolanda maye mazali koleka omokolo mwalelo yo bazali elongo na Nzambe Molimo Centre papa ngele na milulu na biso monene ya le 6 avril oyo ngo mokolo tata Simon Kimbangu kiangani abandaki bongo mosala biso awa na nkamba Yelusalemi ya sika tokoleka mokolo mwa lelo tokotalisa pamba te tozali bongo bapandi sango ya biso tozali wana tozali ko répondre na Simon Kimbangu kiangani bozongisi nzoto du Saint-Esprit bango pe bazongisa na maya bokundoli pamba te tozali na bango misa Yelusalemi o bapesa bango molulu prete na maya mazali koleka mama Matondo tuuti kolanda mai maso mama Matondo alo pona kokende omboka Kinsungu pona kozwa nzoto ya papa Simon Kimbangu ya solo bande Kimbangu pamba te nzoto bwaye pe nyoso o tozali koluka epa inde akopesa biso na yango biso banso to benga mibongo pona kokende omboka Kinsungu tabongo omboka Kinsungu kino suka okozala desite soki bolandi presque nkamba officiel so poete tozala bongo bana ya boso ya botosi lisusu mabo kasi pona biso baindo nzoto ya tata Molimo apesi biso yango apimeli biso nzolo na ye oyo ye akolatisa nguya anglais pamba te koto 3 avril 1960 bongo esengo pamba te Nzambe Molimo Centre papa skiangani papa Simon Kimbangu yende abengami bongo le ezali bongo pasi to ekomi biso esengo kaka ezalaka bongo pasi po ezalaka pasi kasi lelo nde ekomeli biso esengo lelo nde ekomeli biso esengo ezali esengo makasi nde tozali kokende kozwa nzoto ya papa ndenge tozali kokende kozwa nzoto ya papa mokonzi ya pule papa Simon Kimbangu tozali kokende kozwa nzoto ya papa mokonzi ya pule papa Simon Kimbangu na yango tozali bongo na esengo makasi pamba te tozali komona bana na ye basoda na ye pe bongo bandeko na biso mobimba korali Yelusalemi tozali kokende kozwa bongo nzoto ya papa Simon Kimbangu tozali bongo na esengo makasi nazongisi maloba epai ya mama Matondo esengo na libota oyo bazali elongo na Nzambe Molimo Centre après 9 ans ya bokundoli na ye na Lubumbashi papa Diangenda Kuntima Joseph nde azwaka mokumba ya kozongisa nzoto omboka nkamba Yelusalemi yango nde mokolo mwa lelo tata Molimo Centre papa Simon Kimbangu kiangane azali kozela nzoto ya tata Simon Kimbangu ekota bongo na nkamba Yelusalemi maemale kaka na 1960 yango nde tozali kolakisa bino sika oyo 3 avril 2026 pamba te ezali bongo bilembo oyo batata voilà batika kotika bango batikalaka kosala yango
ye pe azali kolakisa ete mokumba oyo batata na ye batika ya mine ezali kotambusama na ye mei tolanda ye azali te mokolo ya suka na nkembo oyo abongiseli biso tokozanga te awa tokomi bongo na poste ya 26 oyo ezali bongo na toujours botondi na ndenge bozali kotika chaîne na bino monene te ya Presque Nkamba pona kolanda mabombami maloba ya tata mokonzi abule maye mazali koleka awa na Nkamba eluselemi bino baye bozali mosika tobongama na mabondeli ezali kaka Nkamba eluselemi te esika biso ozwami ozali koyamba nzoto ya tata mokonzi abule papa Simon Kimbangu Nzambe molimo centre azali kosenga biso ete tozala ya kobongama tozala bana ya bososoli pe bana ya botosi na maye azali kotinda biso esika tozali kokende toyebi te kasi esika touti toyebi tobongama tolanda ye aveuglement azali koloba ete bana nanga bolanda ngai aveuglement na maye monso na azali kotinda na bino po ete asepelisa biso na mokolo ya suka tokoka bongo kosepela ye atalisaki biso ete tolongola sapato ezali maye oyo tokosalaka ya mabe ezali kosengela te na miso ya tata mokonzi abule papa Simon Kimbangu kiangani tosenga nguya tolata bibundeli yango bandeko na biso ya MSS ndenge tozali komona ete bango babengami basoda ya tata mokonzi abule oyo baloba ete bakodefendre ye nanko pe nanko bango yana bazali koleka na malembe pona kosepela na milulu oyo ezali koleka mokolo mwa lelo awa na Nkamba Yeluselemi ya solo maman chance na tina ya bokundoli mobu na biso ya le 3 avril 2026 pambate ezali bongo significatif na biso bana ya tata mokonzi abule ebele bakomi tuna tina nini tokokendaka bongo na village Kisungu ezali na tina pambate na 1960 maemale kaka pe yango tozali kozongisa na ba ane nyonso oyo ezali etinda ya tata tozali wana pona koloba ete iyo kokoma po ete tata molimo centre siye tokei na cérémonie monene biso o mokolo mwa lelo aya oyo tobengi bongo entrée ya Yeluselemi na kobakisa na date ya mokolo mwa lelo kozongi na kobakisa biso toyebi te bango nde Kimbangu kiangani tala esengo ezali bobele na mabomba mina bango misato ezali na tina maman chance manso tata molimo centre akoyebisaka biso tomonaka yango hasard te tolanda yango topratike yango po ete Nzambe asepungi akoya oyo Simon Kimbangu molimo na ye ayelaki kasi ebele tokaki pasi pamba te bokabwani biso esalaki biso pasi lelo yango oyo ezali kobongwa na esengo maye tata molimo centre aloba pe alaka ekolekaka te kino ekosalema tozala bongo bana ya botosi po ete na maye tata molimo centre abongisela biso tosepela maman chance kuna tozali koyoka lokito ya fanfare kimbongiste oyo ezali kobeta tokomi penepene ya village Kisungu epai wapi manso makoleka na bokebi pe cérémonie monene oyo ya kozwa nzoto ya tata Kimbangu ebele bakotuna ete oyo bazali kolanda biso na mosika bazali non kimbongiste tozali kolakisa maemale kaka le 3 avril 1960 pamba te yango nde batata batikela biso
batika yango na tata Simon Kimbangu nzambe mokeli pe biso tozali bongo ko pratiquer maye ba voilà batika yango wana cercueil ekozala ezali hasardé na kolakisa na mokili ete tozali elongo na nzambe nzambe akokweyaka te nzambe akolongaka kaka tolongola duti na tata Simon Kimbangu pamba te ezali na esika mosusu te oyo mabomba miya boye ekosalama ezwami bobele wapi na nkamba Yelusalemi ya sika okomi na mboka ya Kisungu tozalaki kotalisa biso bikomanso bamboka biye oyo toleki bakan bapense sika oyo toliati mabele ya Kisungu epai wapi nzoto ya tata Kimbangu epemaka na ntina ya kotelemisa lokumu ya tata mokonzi wa bule mpe ezalaki na evenema monene ya mama chance oyo esalamaka mokolo yango matiti elalaka ezali kolakisa ete elembo ya esengo ya elonga na biso loposo lwindo na ntango wana tozalaka te kasi histoire oyo tozali kolekisa ezali bongo na ntina ya bokundoli mobu yango wete tozala bongo bana ya botosi tokolanda maye mazali koleka omokolo mwa lelo na village Kisungu ezali bongo na ntina tozali kotalisa monene ya tata Simon Kimbangu Kiangani nzambe mokeli pe mobateli papa Simon Kimbangu tozali kotombela bino botondi pamba te bozali kotika biso te na kolanda maye mazali koleka mokolo mwa lelo na village Kisungu yango nazongisi elobeli epai ya mama chance okoka bongo kotalisa biso maye mazali koleka omokolo mwa lelo le 3 avril 2026 mama chance nazongisi elobeli epai wayo matondo mingi mama matondo tozwami bongo omboka Kisungu ya solo totalisaki bino ndenge tolongwaki depuis mboka nkamba toleki ba poste pe bakanyonso tu yango tokomi omboka Kisungu ndenge kaka toyebisaki bino ete awa na mboka Kisungu toye kosala eloko mosusu te toye kolia te toye kosala pe eloko mosusu te kasi toye kozwa nde nzoto ya papa Simon Kimbangu nzambe na biso nzambe molimo santu na yango tosengi na bino bandeko balandi bozala kaka connecté chaîne na bino oyo bolingaka mingi ya presque nkamba officiel tosengi na bino bozala kaka connecté na zongisi malobe pa mama tu esengo na libota oyo bazali elongo na nzambe molimo son papa Simon Kimbangu Kiangani pamba te manso tokoluka ezali bobele epai na ye yende azali na manso le patron de la 4e génération sika sika oyo tozwami na mboka Kisungu tomoni ete baike oyo tobengami basoda ya tata mokonzi wa bule tozwami na esika oyo pe chorale Yelusalemi ezali na etinda ya ye moko tata mokonzi wa bule papa Simon Kimbangu Kiangani kuna tomoni fanfare kimbongiste drapeau ya tata mokonzi wa bule oyo kolakisaka bongo yemei papa Simon Kimbangu Kiangani tozali kotondela bino botondi na ndenge bozozwa libaku ya kolanda chaîne na bino monene ya presque nkamba officiel kuna tomoni bandeko na biso ya MSSK o bazali bongo mouvement social de la surveillance kimbongiste tolanda cérémonie lolenge kani e kolekela awa na mboka ya Kisungu bokozanga eloko te na ntina ya bokundoli nzoto ya tata Simon Kimbangu pamba te eutaka bongo na Lubumbashi pe le 2 avril nde elongwaka na Lubumbashi koleka na Matadi Mayo le 3 avril 1960 nde ekotaka bongo na nkamba Yelusalemi kasi esalaka skalo awa na village Kisungu
yango ezali bongo significatif ya monene pona kolakisa na baye bazali kolanda biso na mosika maye mazali koleka pe maye masalamaka na 1960 pamba te ebele tozalaka te kasi tata Molimo Santu alobi yango ete toyeba bokoko na biso azali kotinda biso bokoko nde yango ya tata Kimbangu yango tozali kolanda tozala bana ya bososoli tolanda maye tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani azali kotinda na biso bana na ye pwete mokolo ya suka tokoka bongo kobikisama tozwami bongo na village Kisungu maman chance ebele bazali kolanda biso bazali ko comprendre te tina nini biso banso tosangani lelo le 3 avril 2026 awa na village Kisungu na tina ya bozwi nzoto ya papa Simon Kimbangu oyo eutaki bongo na Lubumbashi eleki na matadi mayo pe kokomela biso awa na mboka Kisungu après ndeko uta mboka Kisungu ndeko komela biso bongo mboka Nkamba na yango tosengi na bino banso bozala connecté pona kolanda biso nango tosengi na bino bozala connecté kaka pona kolanda biso tosengi na bino awa tozwa mibongo omboka Kisungu tomoni ndenge bandeko na biso ya ba surveillant pe jeteki ba fitiste pe bongo ba koralia bana dirigeant tosengi na bino nyonso bozala connecté pona kolanda biso pe tomoni bongo bandeko na biso ya Yelu Selemi tosengi na bino kaka bozala connecté batu ebele batundaka mama Matondo bakimbangiste balobaka ete tosambelaka mutu est-ce que zali bongo ya solo mama Matondo? Merci maman chance ezali ya solo te pamba te tozali na sagesse te ya koyeba ete tata Molimo Santu yende aya kosikola loposo lwindo kasi tozali kondimela ete kolo esu aya tofinga ye tobenga ye moyibi tata Simon Kimbangu aye également banvoila misatu baye bafingi bango mama muni aye en plus tata Simon Kimbangu ye amikabaki wete tokoka bongo kozwa lipanda apesa mbongo na ye kasi biso lelo tozali kowanga na ye biso elika na biso ezali kobela tata Simon Kimbangu Kiangani pamba te tozali koyende azali nzambe mokeli pe mobateli les patrons de la 4e génération azali kotambwisa yango na maye oyo banvoila pe batata na ye batikelaki ye pamba te balobi ete tozala bana ya botosi tokolanda maye tata Molimo Santu azali kotinda na biso bana na ye sika oyo tozwami na village Kisungu epai wapi tozali komona bakorale pe mouvement social de la surveillance kimbangiste bango wana bazali kobongama tomoni bongo camion ya zunganisa ebele bakoloba ete ekufaka te ezali bobele pamba te na tango wana na 1960 ezalaka pe lelo 2026 ezali elongo na biso yango wana tolongola doute na bonzambe ya tata mokonzi wa bule papa Simon Kimbangu Kiangani tozali kokoba toujours na commentaire na biso ya mokolo mwalelo awa tozwami bongo na village Libaya epai wapi bokomona maye mazali koleka na nkimbo biso pona koyamba nzoto ya tata Simon Kimbangu bazali koleka omo mwalelo kuna elongo na C'est
Keli Yende azali mokonzi des patrons de la 4e génération kasi mokili tozali koyeba te tozali kotia ye na esika na ye te banzampa Yelusalemi ya sika yango ezali mboka ya mabombami mboka oyo ebongama na ye moko tata Simo Kimbangu Kiangani tina nini ya Yelusalemi tina ya Yelusalemi ezali na mabombami oyo ebombama wuta kala pe elobama yango oyo tata Simo Kimbangu Kiangani azali bongo kokokisela biso azali kobombama biso te balobi ete biso tokokumisaka Nzambe na loyembo tozali bongo na ngala ya groupe théâtral kimbangiste la grande chorale des dirigeants pe ekozanga te mpona kocélébrer na esengo mois avril 1960 ezalaka pasi kasi 3 avril 2026 ezali esengo pamba te eyela biso kimia tozali kosenga lisusu mapamboli epai na ye moko azali kokota na Yelusalemi afongolela biso na mai tozali na yango posa bana na ye bazali partout bazali konyonga na tina ete kosala Mosungi
Vous avez dit que la fois passée, ou bien Presqu'in Kamba officiel le loto zali bongo mokolo mwa vendredi 3 avril 2026 ya Rutan Kamba yelu selemi yasika ya solo bandeko balandi tozwa mibongo omboka kisungu natina ya kozwa nzoto ya papa Simo Kimbangu oyo ewuta kibongo na mboka Kinshasa na matadi mayo pe ekomela kibiso omboka kisungu na ngonga ya 18h juste na yango biso bonso tozwa mi awa omboka kisungu pona kozwa nzoto ya nzambe na biso tosengi na bino bolanda biso ebandeli kino suka.
ya solo bandeko balandi ya presque Nkamba officiel tozwami bongo na village Kinsungu epai wapi tozali bongo kozwa nzoto ya tata mokonzi wa bule Papa Simo Kimbangu pambate yango elongwaka le 2 avril 1960 kuna na Lubumbashi pe elekaki na Kinshasa Matadi Mayo pe le 3 avril 1960 yango nde ekotaki bongo na Nkamba Yerusalem ya sika pe esalaki skal awa na village Kinsungu tozali bongo komilengele bolanda Kimbangu wana ye na ngai tozali kulturele mwa masani ya cérémonie mpe esalamaki tunaki nga mpe na ndenge kaka yo ni ngai chef naleka mais nazali na émotion mwana oyenda kukupitina kodiku Lubumbashi bayiza wafwa cérémonie ya saka ya manisa bafukiri mono mfukiri kulansaka kwa seda menguli ya bona ma journaliste mono ibona nzagi. Est-ce que papa okoki kotalisa na biso ntina nini efandelaki apona kokota kaka na mboka misato mpe kopesa explication na bandeko bazali kolanda biso bayeba Kisungu elingi koloba nini? Kinsungu elingi koloba Kinsungu kyasungula matoko yenduma, c'est-à-dire kyasungula matoko yenduma babidi twakala matoko yenduma katwakala kuna kusala ngapa bambenza vatakula yakala me butalomba kwa mama kwa nguja mama nkenta tata fuma mbanza batuveni fulu kiki kitatunga me mono ka kitunga lako parce que enseignant kala masangi bamfilili kuna kimpango kwa shida tunga menefata didi butalomba kyakalako ya futuka yeza grande vacances Kisungu kitomokele na mwana munjela barabara kuna kuzakala kamino kasikwene ngwanka sikushutiko Sebastien yanwa ziza walombe fulukiki kwa famille ya tata Simo Kimbangu sangani alors ngwanka zimpanga ndeke wa mama ayeko tonga ndako na ya munene mitango ajui deuxième bureau na yena Lukengo akei kotonga ndako na Lukengo azalaki pena mwasi na ye akikalaki ndako oyo atonga mais yango itopa eza mama ningaki te mais du fait que biso ya Kinsungu tolalaka na Lukengo te atama ebembe ezali kuna na kuyana Kinsungu mais yel kwa yake na kuvanda kuna libera akufa noki. Merci papa, merci beaucoup. Ok, ma journaliste. Mbani siko miyalo kwa nchi kita. Bon, sasa hivi tolandi moi bref aperçu historique oyo tata bavwila apesi biso na ndenge elekelaka mokolango le 3 avril 1960 mingi bakokamwa
papa oyo azali kosala yango ndeko na ye mpenza autaki kotika biso mikolo meleki nde toza tokoloba liboso ke ye nde atikali na esika wana ayambaka biso soki toyawa ayebisa biso ndenge elekelaka le 3 avril nzoto ekomaka awa na 16h n'est-ce pas na 16h sasa yipi ndenge esalamaki nde toyokaka banganga nzambe batangelaka biso na ndako ya nzambe na mokanda nzambe na papa Jacob epai ya mwana na ye Joseph ete soki napemi nzoto na ngai etikala awa te ezonga na mokili na ngai donc hasard eza te balobi oyo ezalaki yango ezala mana makala ima okwanisima simakala mpona kolobaka nzambe ayaki mpenza mpa na biso alo biso bato mwindu toprofite na ntina wana tosangani na esika oyo sasa yipi nzela tozali kokende wi kinsungu mbanza eza mosika te kasi vu peut-être na etape ya mutuka basite mpe eza ebele tokema malembe tokomisa bandeko bazali toyembi nzembo tobondeli ti 18h tokota na mbanza toyokani sikoyo tokoyoka libondeli epai ya nganga nzambe papa revera elebe kapalai akomema biso na libondeli pourvu ke tozwa nzela tokokende papa revera vous bondela nkomo na nzambe tata mwana tata molio mosantu tozongisi matondo epai na yo nzambe oyo azalaka mpe ye azali kati na biso ya bomoi papa kimbangu oyo ozali ya bomoi mpe na kati na yo papa kisolokele papa dialungana papa diangenda azali ya bomoi mama Marie Mwilu Kiawanga molobeli na biso na ntango nyonso ozali mpe ya bomoi yo nde ebandeli mpe suka papa Simon Kimbangu Kiangani ozali ya bomoi nzambe kati na biso bato ngonga ekoki mpo ete nzoto na yo ya lokumu mpe ya nkembo elongwa na kintungu mpona komata na nkamba Yerusalemu na sika ezali mboka ya bule epemelo na yo Yerusalemu ya sika lemisa mapamoli mpe kimia ezala kati na biso banso tata molio mosantu amen, amen. Voilà, batatana ba mama balandi ya presque Nkamba officiel bana tata molimo santu basona bino toyaki awa omboka Kinsungu kotelisa na bino lolenge kani maye masilaka koleka omokolo ena wapi epai nzoto ya papa Simon Kimbangu kolongwa matadi mayo na ngonga ya 3h koya tour à tour na Mbanza Ngungu ba village pe bongo na bongo esika wapi ba honneur mérité o epesamelaki ye ti kokoma awa omboka likambo na likambo ekozalaka na tango na yango ndenge nzambe akongisa likambo na likambo ekozalaka na tango na yango ndenge nzambe akongisaka nde na ngonga oyo tozali komona na tembo fona ezalaki pasi na motema tolandi papa chef du village ndenge atasi na biso ete papa Simon Kimbangu na ye azali mwana na yo 9 ans de plus na mabe asongeli na kati epesaki ye Papa Sergei Zoya Aningani malembe nzoto ya papa ezali komata na kati ya nzukoli sabula kokende Excuse.
mutuka nde arate ile jaselongo
Kama motari wane yazana nukuna kama motari na biso. Allez, avancez, avancez. Alléluia, Kembwa Nzambi, alléluia. Allez, avancez, avancez. Kende. N'est-ce pas fixé awa na kati ya ngomba esantu oyo tobengi bongo nkamba Yerusalemi ya sika mboka evandi tata Nzambe nkolo Yesu mpe tata Molimo Santu. Soki tozongi kuna na 1960 solo ezalaki pasi mawa kotala ete Papa Simon Kimbangu oyo ateki kaka kimia oyo azalaki kosalisa na kombo ya nkolo Yesu kasi bakondanaki ye injustement le 3 octobre kuna epai ya bakolo belge. Kuna epai bakondanaki ye injustement pe ye akendaki kosala bowumbu na ye mosika na Lubumbashi. Voilà, toyoka nanu nzembo oyo ndenge ezali kopesa. Voilà. Ya Nzambe na biso mokolo mokeli Papa Simon Kimbangu wana nzoto ezali kokota. Voilà. Malembe kaka ndenge ezalaka etondisa makina banzimi. C'est vrai mokolo wana bapere vert bazalaka ebele poe mingi te. Ezalaki bapere vert oyo baponamaka mokolo wana Lingomba bandeko na biso ya Kinzungidika 18 villages environnants de Nkamba banso bayakaki mpona koyamba nzoto ya tata oyo alobaki ete nakei nakozonga me ntango soki ekoki nzoto na ngai ezonga esika wapi ngai nabotama. Papa Diangende na kokokisa maloba wana sous la direction ya papa Dialunga na kiangani Salomo ndema yango malekanaki wana tokomi na libaya na première poste tokomi wana
tokoassiste pe na cérémonie parce que au fur et à mesure cortège ezalaki koya tour à tour cérémonie pe ba honneur mérité et pe samelaki nzambe ya milimo na biso. Maman Louise tozongisi maloba epai na bino okotalisa na biso awa na libaya na entrée ya Yerusalemi oyo tokomi awa maemale kaka awa elobeli epai na bino. Matondo mingi mabofalondo ya solo tolokwe bongo na village Kisungu sika awa tokomi na premier poste pamba de cérémonie monene ekoleka awa na libaya entrée ya Yerusalemi pona kokota ya nzoto ya tata Simon Kimbangu tolandi maloba na yo mamofana tango wana en 1960 ezalaki bongo pasi kasi tomiyebaki te ye nde ezali mabongisi na bango po ete akende bongo kobongisela biso tosepela pamba te esengo ezali komonana ye papa atikaki biso le 12 septembre 1951 ye atikaki biso le 12 septembre 1905 le 12 octobre pardon 1900 nakobanga nzambe akofongolela biso ba secret spirituel oyo tozangi koyeba akotalisa na biso complicité spirituelle na bango kuna na kati ya Sainte Trinité lolenge kani balakanaki uta ebandeli tata abotamaki ndenge nini balakanaki na kotala kuna tata kisolo kele lukelo bayokanaki nzambe tata mwana pe molimo santu ndenge nini bakoyela tomonaki bilembo na boyei ya liboso toyoka bafutiste ya lukengo voilà bafutiste ya lukengo mpe ya nkamba bayaka mpe mokolo ena kaka boye koyaba nzoto etata kimbangu ndenge bazali kobeta ndenge bazali kaka komona na baimage ntina ezali ntina ya makasi ezali pamba te kotala 39 ans basengi kokabwana na tokobenga na leader spirituel na bango oyo azalaki kaka koprône sur la paix akendaki na nzoto makasi na elenge azongi na kati ya sanduku kasi ntina nini mpona kimfwama mpona esengo pasi na baye oyo kino lelo oyo nano basosoli likambo ya tata Simon Kimbangu te nde nango tokopesa katoli na baye oyo bazali kolanda biso na mokili mobimba tango yo yebi likambo ya tata te kofueza te tata Simon Kimbangu tozali kolobela lelo oyo akufaki na 51 na Lubumbashi oyo bakundaki ye na cimetière ya Sapin 2 oyo azongeli biso na nzoto ya papa Simon Kimbangu kiangani awa na 51 12 octobre azali solo moto tango yo simbi ye na loyenge okozika tango yo vuezi ye akolakisa yo boni asalaki 39 ans na se ya mabele ya pamba te nde yango wana ntina ya tata Simon Kimbangu kiangani tozali lelo ye azali moto ye alobi finga ye tiola ye kasi suka ezali na tango wana na tumpa nde tokoyeba papa ndenge nazalaki koloba yango soki okonaître likufa te c'est pas maintenant que vous reconnaîtrez que qui suis-je moi Diangenda mais lorsque vous mourrez
C'est là que vous connaîtrez en réalité qui suis-je, moi, Diangenda. Eh bien, c'est le Saint-Esprit. Qui est le Père de Jésus? Le Père de Jésus, c'est le Saint-Esprit. Parce que quand Marie a reçu, n'est-ce pas, la visite de l'ange, Marie n'a pas dit l'ange, pardon, n'a pas dit que Marie, vous êtes enceinte, vous serez enceinte de Papa Foulani. L'ange a dit à Marie, vous serez enceinte du Saint-Esprit. Alors, tout comme on peut conclure, le Père de Jésus, c'était le Saint-Esprit. Mais qui est Jésus-Christ bien en réalité? Qui est le Saint-Esprit? Question à vous qui nous suivez en ce moment. Mais connaître qui est le Saint-Esprit. Nous, Kimbanguistes, nous connaissons qui est Dieu le Père, qui est le créateur de l'univers, du ciel et de la terre et tout ce qui s'y trouve. Qui est le Saint-Esprit, qui est Papa Fumwalongo, qui est Jésus-Christ, qui est Papa Dialunga Nakiangani, Salomon. Voilà. Donc, Maman Louise, si nous allons vraiment puiser en profondeur cette grande bénédiction que nous avons, eh bien, nous avons tout. Nous n'avons rien à envier. Papa l'a dit lors du carnaval, n'est-ce pas, de bérets verts, des surveillants que nous appelons, qui sont en train de commémorer le 67 ans de la création de ce grand mouvement social de la surveillance kimbanguiste. Et voilà qu'aujourd'hui, à nous, la jeunesse qui sommes, n'est-ce pas, à la relève de l'église, nous n'avons pas, il n'y a point moyen de pouvoir lâcher prise ou de pouvoir désespérer. Papa a dit, Maman Louise, faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Vous, kimbanguistes, vous dirigerez ce monde dans pratiquement tous les domaines. Certains disent, papa, avec le 1/4 de l'homme blanc, il a pratiquement tout accompli. Mais non, tout n'est pas réalisé. Il y a le 3/4 qui nous est réservé. Comment allons-nous bénéficier de ce 3/4 qui nous a été réservé par Papa Simon Kimbangu Kiangani? Nakoto Sami Beko, ko pratiquer Olingo, Beko Sala, Misala, l'amour du prochain. Olingo 56. Bolingo 56. Voilà Maman Louise, petit à petit, Tosili Congo, Kokota, na Yelu Selemi, Otobengaka Libaya, entrée à Yambo. Yankamba Yelu Selemi Asika, Malembe, na Kotala Kangonga, Pambate, l'histoire nous dit que c'était à 18h pile qu'elle a dépouille mortelle, le corps sans vie des papas, sans vie physique, mais avec une grande vie spirituelle, avec une grande protection. Parce que même tout en étant, avec le névo qu'il a passé, n'est-ce pas, sous terre, il opérait des miracles. Il opérait des miracles, Maman Louise. Alors, pendant qu'il était mort à Lubumbashi, il est à Paris, au relégué, au collé, comme on les appelle, les collés de Loa. Il est à Paris avec ces plusieurs figures, hein, comme on dit, il y a 7 figures, Maman Louise. 7 figures. Alors, avec des noms différents. Et déjà, le monde l'appartient. S'il décide aujourd'hui d'apparaître sous le corps, voilà, on avance. Et ne manquez pas, chers téléspectateurs, chers auditeurs, chers internautes, n'hésitez pas à nous laisser des commentaires vifs et n'hésitez pas de dire merci à cette grande équipe technique qui, n'est-ce pas, qui est dirigée par le directeur Fils Goufeta avec la grande direction nationale de Papa Anya Kamfouani. Et je vois aussi voilà. Et aussi avec l'accompagnement de nos chers directeurs, là nous citons Papa Eket Gili, nous voyons aussi à la maintenance, n'est-ce pas, à la diffusion en direct de Papa Landou Alfonso, paille des enfants, paille des plusieurs, le grand accompagnateur, le grand taquineur de Maman Fallon, Papa Paille, toujours présent, voilà. Et
la grande équipe technique de Presse Kinkamba officielle, quand ils voient Papa Landou Afonso et Maman Fallon Intima, ils se disent papa est là, maman est là. Tout ça parce que le travail est assuré en compagnie de ma consoeur journaliste Maman Louise Maman Louise Matondo ainsi que Maman Joséphine, Maman Chancelvie, voilà, Makala, Chancelvie Kabala, voilà, Chancelvie Kabala, pourquoi pas Papa Makanda qui assure la supervision de cette grande diffusion de l'entrée triomphale de la dépouille de Papa Simon qui Mbangou. Et pourquoi pas Papa Merdi à la prise des vues, Papa Paou, voilà, Papa Paou aussi à la prise de vue, les images un peu de partout, Papa Eden en tournée montée, et pourquoi pas le confrère Patrick, et pourquoi pas Papa Reddy, hein, le combattant de chaque matin, le bras droit du chef. Donc tout cela, et je n'oublie pas Papa Salomon Lungu, Papa Solo, qui assure des parts et d'autres. Et on n'oublie pas le grand photographe de la journée, hein, Papa Denis Iba, avec les images de qualité, qui en ce moment est en train de travailler avec détermination pour rendre, n'est-ce pas, ces festivités dignes de son rang. Voilà, une festivité digne et, comme on dit, des honneurs ou des hommages mérités d'une détail. Voilà, Maman Louise, je te remets l'antenne parce qu'il y a ceux-là qui n'est-ce pas, sont dans les extrémités du monde, qui sont plus adaptés en anglais, mais vu que ce sont des Congolais, avec le lingala, ça passe parfaitement bien. Maman Louise, plus de détails. Là, nous avançons petit à petit. Et pour ceux-là qui ne connaissent pas Kamba, le village où nous nous trouvons en ce moment, c'est le village Weno. Nous sommes au Grand Weno, une des communes de Kamba, de Jérusalem. Le Grand Weno, où il y a aussi une barrière, et ça suffira du triomphe. Là où il a remis ses reprises, hein, la rencontre de Papa Simon Kimbangou et Jésus-Christ. Voilà. Donc après le camp Weno, on va avancer. C'est là qu'on va croiser, n'est-ce pas, la chorale Yerusalemi et la chorale Yerusalemi qui est témoin de l'événement. Je pense que là, Maman Louise, nous allons nous arrêter. Je pense que nous pouvons descendre à l'avance pour pouvoir avoir les impressions des responsables de la chorale Yerusalemi qui nous ramène, n'est-ce pas, au secteur-là. Comment est-ce que cet événement s'est déroulé et comment est-ce qu'ils sont accueillis avec amertume, mais remplis d'espoir et de joie parce que, eh bien, Weno ndengo utikolo baite et tika ya susu konte kasi ekoma commune Weno et pa wapi nzoto ya tata Simon Kimbangu yango ezali kobongama mpona bokoti na Yerusalemi ya sika pe ko présenter yango na yemoko tata Simon Kimbangu kiangani et longona tata Nsonganzila papa André Mbenza kiangani ezali esengo mingi na biso baye tozali kovanda elongo na tata Molimo Son azali kobombela biso elokote azali kotalisa biso maye mazali koleka pe maye maleka uta 3 avril en 1960 pe mokolo molelo tozali bongo 3 avril 2026 ezalaka bongo chaque année oyo tokosalaka yango pamba te tokolekisaka année te soki tokomi na mois d'avril que le 3 avril ekoki oyo nzoto ya tata Simon Kimbangu ekokotaka bongo na Yerusalemi tokokumisaka bongo mokolo yango Maman Faloni ekamusaki mokili mobimba ete 9 ans bake kokundola nzoto ya tata Simon Kimbangu kasi ezalaki bongo intact
Munkumbose ye mwana tata mwana velela. Tata Simoni Kimbangu. Zambi pevenlo. Bete bayingi banga tuju kuvana nkembo yenjitu. Unu lumuga kinene. Wasila sili luvo siwa vutu kamusi yako kivio. Paso tunatina nkembo ye kies. Yabo tukulombe. Tata utufuata paso tukusadila muna kimpeve. Evana ngolo mwanezini tusabe. Fiokota Yerusalemi. Zola tulombe loko betu. Mayangi yenkem munakumbase ye mwana ye tata mwana velela. Amen. Na welisi Lukulula ma allez hop. Viens là maintenant. Simba. Ya fongo la kate siko ngwana. Ya zo isa. Atikana sima na tripe ba mochevo. Nein. Patika zangu, patika mati.
honneur pe et salamaka na epai yango et pesamaka na bokoti ya nzoto ya tata Simon Kimbangu yango bipai biso oyo tokotelema ezali na signification pamba te mama fana tango wana Pascal et salamaka na bisika yango na yango na kozongisa elobe na mama Falon atalisa biso na lokota ya français place to telemak nazongisi elobe ongambo ayo. Le lien historique de la rencontre de Papa Simon Kimbangu. Toujours dans la continuité de la mission qui lui a été confiée, et de la mission qu'avait débuté Jésus-Christ, continue et achève cette mission.
Voilà, nous sommes arrivés vers le triangle. La commune de Wenla, une des communes d'Nkamba. Nous allons descendre pour prendre les honneurs. Maman lui. Muda, mata mukeli kodo. Ukada mwana la moto. Jéjeki bambate nyonso tozali komona pe monso mazali koleka ezali bobele Elle a bien détaillé que, comme on peut dire, en esclavage, il est parti humilié les ordres qu'il a reçus de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais il a été humilié de toutes les manières possibles, condamné injustement, mais lorsqu'il est revenu sur cette terre,
munakanda kumoneka munakanda kanda ya ndombe. Composition, mais il aurait né année, c'est-à-dire donc en 12 octobre 5 ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, pour dire qu'il aurait vient. Demandez-vous qui a été aux côtés de ce grand homme d'épée. Eh bien, nous nous sommes éloignés de l'antenne de notre chère église. Voilà. Nous avançons vers le Lémi, la chorale Yélousélémi, qui était, n'est-ce pas, témoin de l'évêché de cantiques, de différentes cantiques inspirées, des cantiques inspirés, et nous pensons avoir des détails, des explications claires et nettes de musique inspirée, parce que figurez-vous que dans cette chère église, tout ce que nous avons comme cantiques, ce sont des cantiques inspirés. Chez nous, il n'y a pas de composition pour une belle mélodie, parce que nous disons toujours le son est agréable à l'oreille. Voilà, la musique, c'est un son qui est agréable à l'oreille. Voilà pourquoi l'arrangement intervient. Mais en réalité, nous avons de la musique à inspirer. Voilà, posée par les anges du ciel qui envahissent cette colline immense où vient la paix du monde, où une colline de ces corps intacts qui aujourd'hui, avec châtié de toutes les manières, humilié, pas jusqu'à ce jour, la grandeur de ce grand homme de paix. Vous qui nous suivez partout dans le monde, vous qui ne connaissez pas la grandeur de ce grand homme de paix qui est Papa Simon Kimbangu, qui s'est réincarné en 51. Un certain 12 octobre, ici en Kamba Jérusalem, où naîtra Papa Simon Kimbangu Kiangani. La mission, non seulement qu'il est un faiseur, il est venu restituer les âmes, il est venu établir, vous les défendez, vous qui l'appelez Voulouzi, vous l'accompagnez sur ces grandes œuvres salvatrices. Il est en train d'accompagner une mission qui est très divine. Celui des vers que vous voyez aujourd'hui qu'ils ont envahi cette cité. Construisons Kamba. Les jeunes ont dit, papa, bénis-nous, nous n'avons rien béni. Grand continent africain, la paix de la République démocratique du Congo ne viendra ni de l'Occident. Kondi ya likolo manso makopesa melabiso na solo. Zela nzoto ya tata mokonzi wa bule pambate les 3 awa na quand weno epai wapite alobi tete longola doute na kati ya bonzombe ya tata Simka omokolo mwalelo wuto kam
biso tozali bongo bana kola Yerusalem oto yambaki nzoto ya tata soni yango ndebo zali komona nkamba ezali inonde na feti yango epesa ye bongo na maboko bana kola Yerusalem epesa ye bongo na maboko bana kola Yerusalem ndeko na biso ba pied gauche ndeko na biso ba pied gauche papa yebisa biso na tangu likamangwe kiyozaki na tangu likamangwe kiyozaki na mbula boni ya solo papa kota mbula boni ya solo papa kota likamangwe na tangu ezalaki lipamboli ya makasi likamangwe na tangu ezalaki lipamboli ya makasi soki okozwa eloko te na mokolo parce que tata soki okozwa eloko te na mokolo parce que tata Simon Kimbangu ayelaki biso mapamboli kondimo ya komona Kimbangu ayelaki biso mapamboli kondimo ya komona mayema zali koleka awa komona kaka te kasi ozwa lipa tika na yo yaka oya komimonela yo moko bayebisa yo te wana toze manyola na bokebi toli ya tata nde mwana wana bakotielaka motema ngai na yo tozali bana mapamboli bien sûr mais nani kuna liboso epai tozali kenda mokili ekozala na maboko na yo. Alors, on est déjà mutuka ya banzoto ndenge yango ekomaka donc epai nyonso ozali ezala na kosepela traité mais ezali nde likambo ndenge ezala yango oyo ntango nzoto ekomaka partir ya kisungu matite toza komona anguyema kuna eyindi tata Simon Kimbangu ya mwana ala likolo ye wana tata Simon Kimbangu
na neva ozongi ya nzoto na ye vraiment ezali mystique moko un peu difficile ya koanalyse yango azali na biso binyatela biso binyatela te kolo yesu kasi biso nzoto na ye oyo ekei mpe yango ezongeli biso toza kozela te kobimi ya papa te tomona mamso mama mari olobe epai na ye teleka bampanya luzolo ete na mamba exceleniampa yesu apatika kita kwandaka kiluku ya mawa nakomona ozangi na be kumpe de sanga kusala dikamo nanshi ya ntoto yae kasi na lima ya kufa nandi atubaka na mwana nani papa joseph jangenda change lipi yayi baka makuyayo nansi
Bumi anatufuatata praise.
Kulula Mwako. toyebi ke esengo eleki mingi me gauche bopesa nzela po ete nzoto ya papa ekokokokota teki bokide ekesalelaki Faki, alléluia. Kabu ya binati ya bedele.
couleurs. Donc, Zongisi Moka en 1960. Il est et l'ongwe na matadi mayo. À 18h, aye kokota, awa nankamba, Yerusalemi. Pe bilenge, mboka oyo ezalaki kimia. Mutu nyonso azali kokanisa. Makambo nini ekokwe yawa. Tokomona Nzambe ya Nzambe na mabele azongi lisusu. Lweki munchacha kuvuila oyo antenda ngula mbutu kuna Ndenge Nzambe abakeni bango tusama. Ndenge Nzambe abakeni bango tusama. Munankumbwa seye mwana Nzambie Mbelweki mukamba Munanoza ulembolo ni kuka usikilanga ntangu yikaimani nyongo ngidila bantu bandi bwabu mani kadi voila lundimbuku diabalu nungu ko mukumbwase ye mwane tata twatanga diaka wantete wa Mose nzila ya ntete buna Yosefu kama vazizi kia nsandi wamfimba kamba badokuta diandi bakusa sediandi bakusa Israele balasani makuma yai babilumbu mu Luanga lumbu kiankusulu iti bandi
Veillez là, nous va bouiller. Mbuta na lobi ye yo la bo. Mbuta. Papa.
Porque
Kuma
sakanela kwa mitandwe muvulu zange ndombe kwa bayala chapwe basi ya fila kule Series. Free kick. Yeah.
bubu ya tata kamumazuko anyinako kansi malembe yemulusi sika na programu ya kosimba nzoto ya kasi na kobundela te pe na makelele te kasi na kimia pe memia nyonso. Alors tata waku na tata kwama de Dominique baponamaki mpona ko dirige programme wana tolanda Boso pena kuna. Bobomi biso. Edeni liboso vena ngana bouger, ngana bouger. Na kemo mke mupanzi kamisa batelo denama seret DKS basere kunate DKS alafu asele bunde batu bakangana na kumuseke oya bisheza ni kumase yemwana itata mwanda velela tata obetu susala basi sapamba kwani wa mwinyi ozevo betu susala Kabila Beto. Lutelama. Simi jakako lukunda kaka. DKS yomugo ibili jaba mitorola na biso yomugo je ibili mi bato bakanga makia wana faponga na yoga ibili nzoto ya papa ne apekisi osimba lisusu te Beba mama boyende ezali la
ki programme ya koya ya nzoto ya papa na nkamba Yerusalemi. Bobo sanate programme ya kosimba ezalaki le 3 ki na le 4 kasi mpona nini eza na tina simba ezalaki na le 4 avril na banza mpona lelo jete kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na papa de la ville Asil Selabiso programme. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tova Olanda programme tokosalela lobi ndenge tolobaki yango ekozala samedi culte ekobanda na 9h30 kasi liturgie culte matinale. Mais si koyo tolanda tokosalela 8h30 tingonga libo so ba surveillant pe chorale ya Yerusalem oso ya résidence pambate toko ya bakado far na biso pe bambuta oyo toyaka mingi na marche joyeuse tozanga te toya kotala oyo bana na biso bandeko na biso soki tosilisi na programme ya kado far culte na biso ekolanda lokola medi nyonso na tongo soki tobimi ntango tokobima libanda tokoya awa liboso ya tribune esika tozali yambo honneur nsima ya honneur ya papa pe message na ye na défilé ya baremise ya bakado Nantinsani sui 20 soki ngonga ekozala bapesi biso pe bakope na banza biso nyonso tolandi programme ndenge bapesili biso yango mpona kosilisa awa la grande chorale des dirigeants précise biso ete nzoto ya ndeko na biso mama Anale Doli oyo azalaki dirigeante ya chorale des dirigeants bimaki eza deja na nzela ezali koya nde koya kolalela na lukengo bokundami ekosalema lobi na cimetière maman tokutana na lukengo po ete tokende kopesa ndeko na biso mbote ya na banza na komunike oyo siliseli programme na biso complètement na mokolo mwa lelo na kombo ya tata pe tata Molimo Santo. Amen. Seyeto ntango ifweni usindika bana bako. Kimbangizi moye.
likambo na biso mpona kopesa message moke bongo papa ndenge ndako ntima na ntina ya avril bapaya moko bayelaka ye bamindele koloba ete tata na bino azali ya kokufa te, azali nzambe, azali kosala kino mokolo na lelo. Kasi susi moko biso bamindele toza na yango, na kati na ndako ya bino Simon Kimbangu azali ya bomoi. Likambo wana yango esalaka papa Mfuma Longo mpasi na kati na ndako elakisi nini biso moko yango eza message mokuse tozali kotia yango na moi patience presque au plus de message. Ya babondele balobi na ngai ete tukaseka wa boloko na bino esisi madini masana madame wana mwana ngela tatu kulela na masala mimi mpote neno wana na makana siku kama na kwa kubondo ile yote yango ale tiko kulela kuna nini kuna nini ndio ndio nini na ndio ndio maua vraiment nazali na maua mingi na kumona tika muni mwana ndako na ngai tika bisari na kasi ya moyo tayari na lako yo sasa kwa sababu kwa kumona baba vraiment anabi mkono na sababu na retre na mbona sababu na kore na babu munene mzee kuna mwana ni baba na kuna na kore yo ni kusali kwa sababu tata na gari na kore tata na gari ya kupata na libération de l'homme noir. Simon Kimbangu hayata politika la wa 30 ans.
de Kabezali, de Moussous. Le 12 septembre 1900, Batatan Maman, de la Mazamé de ma passe. Dans le visuel qui te fait ça, nous allons faire la paix. Parce que si mon demande est de la 39 Nantina Nini, le secret ou la terre. Nous allons faire il est accouché à 15 heures. Na 17 heures, na nunu na bureau ya M. Peñé. Na tikana kana na gari, na kana kutuna sawa. Bakar detre, mingi bayi kingai. Papa, na mama, ndani ya kocha. Na jini le 12 le 14 le ngai mwasi na ngai yoyo. Sina mwenye ile tata kazi nuna kama kutolaka la baba oya musuni kazi anataka kumlata na yeye musuni ndio kupama bado na gari kamote na jiriki le 24 octobre ngai mko na siriki na tomo na ndire mtu ambaye kusema kwa nini na kwa gouvernement kwa sur le gouvernement ngai na yeye faina yo ndio kama nini ndio tata na ngai azali watu yo pia ni mimi je le kwa nini unapata na kesho wana ndio na linga na iba tata na ngai azali watu ni hiyo iba kwa sababu ya bani na kubwa na ndugu no tata na ngai acha kufaki nana ndugu leo kama ndio na ndugu na sina yule tata na ngai acha depuis le 12 le noto zani na 24 ndio ndio kwa ngai antukana na watu wa makapu kuleka akama tu telefoni abengi wetu alors monsieur Ocha lui il y a seulement Simon Kimbangu a kufaki depuis le 12 octobre à Copenhague depuis le 12 octobre aujourd'hui le 24 alors Esikawana malgré votre audition dans l'appareil d'Abisso, de l'année de l'année. Kamboya, Bamindele Barubide, Tata Simon Kimbangu, Azali Abukufate. Les noms Azawa bien. On va changer combo. Kasi Mindele Barubide. Biso moko na kati ya ndako tozali koyeba ye te likambo monene awa tozali kobimisa basekre yango te soki tozali ya kolala tozali ya kolamuka toyokani nkombo ya Tata Nzambe Papa Simon Kimbangu tikete bozo lukumu na maye la biso topesi bino lukumu zali na date ya le 3 avril les biens gamio Tata Molimo Centre na bana bino ya surveillant choral Yerusalem pe biso banso to
mingi mpe mposa na bango ezali ete bakoma awa kasi lokola si bosalisi biso ndenge tozali awa oyo nyonso oza na mokili ayebi ete elike eza na kati na Yelusalemi azali kolanda mai oyo mazali koleka na Yelusalemi elakisi ete na oyo baza na mosika baza kolanda yokela biso mawa bopambola biso oyo maza na biso ya mpasi tosengi ete okoka kolimisa biso pesa biso kinia tala mpe mai oyo mazali koleka na kati na mokili mobimba yo oponi mondele mutu nyonso mutu mwi tokomi na mpasi bitumba epai makila ya bato ezali kosopana soki totali awa na RDC na mboka na biso na est oyo bitumba nyonso wana toza kosenga kaka bolimisi na mabe na biso na etambolela biso tozali kosenga kaka nde kinya tikete mwana nyonso na mokolo na lelo oyo ezali le 3 avril na mahima azali koleka na nkamba na biso moko tozali awa ntango tozali kokoka kofongolela biso mwana nyonso na mawa na bino akoka kozwa oyo toza nango mposa awa mpe na likoma na kati na tata molimo santo milulu mosusu eza kozela biso ya le 6 avril toza kosenga ete manso maleka na kinya mutu nyonso oyo aza na mposa akoma na Yelusalemi na date le 6 avril tikete nzela ezali ya kofongama opesa biso kinya otambolisa biso bosimba biloko nyonso tokotambola nango ezala bampepo ezala mituka ezala masuwa nyonso na ope bakoyela makolo tosengi ete kinya ezala ndenge oba na putu tito tongo ekotona onkombo tata mwana mpe tata molimo santo amen twende jambo te
tozalaki na bino ebandele 15h oyo vraiment bamembre ya mouvement social de la surveillance kimbangiste et pourquoi pas le petit kimbangiste il y a communauté kimbangiste basilaki élection pour Kisungu une cérémonie commémorative du retour très immortel. Il y a Papa Simon Kimbangu et Sila Mabongoko Salema le 3 avril 1960. C'est pour la 25e édition, disons que depuis cette date a été dédiée au mouvement social de la chorale mère de l'église, Yelou Selemi, Bolandi vraiment naboké Bignon, Tondo, Mama Chance Kabala et puis Mama Fa, Lononti, qui est longo, Nabino, ba caméraman, pe Yamakasi, Bazala qui est longo, Nabino, Iso, Nabino Tokomi Nasuka, Tozongisi, et le Béli. Pour na kosala bongo des annonces, il y a un reportage oyo babandaki elongo ndenge na uti kotangela bino bakombo ya bato oyo basali ete couverture ya événement monene oyo ezala récit 5 sur 5. Vous nous avez suivi à l'échelle tant nationale qu'internationale. C'est grâce à cette équipe technique et rédactionnelle de la Presse Kinkamba officielle. Mama Louise Matondo, à vous la parole. Matondo mingi papa de kaisio dialungana ya solo bandeko balandi to tondi bino botondi pambate to komi bongo na suka ya melulu na biso ya mokolo mwa lelo tozali na esengo pambate to yambi Tata Simo Kimbangu ye azongeli biso pe avandi na kati na biso tozala bana ya botusi koyamba nzambe molimo santu tozala ya kopetwama po ete na nkembo na ye tozanga te tomona yango tokomi bongo na suka soki bolandi biso na bokebi na kamera tosungamaki na papa Eden Mavandu, papa Merdi Matondo, papa Patrick elongo na papa Makanda oui na régie. Il y a papa Landu Afonso peye pe azalaki elongo na basiston na ye na mokolo mwalelo papa Paul et papa Prince Wabino elobeli ezalaki bongo Louise Matondo elongo na maman mon Falon tozalaki elongo na tina ya elongo na papa DKS dialungana botikala malamu totondeli bino mobu e Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presse Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement, le meilleur reste à venir. Tozali na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba ezalaka te yango nde bakotangela mokili mobimba bayokia bino nde bakotya kimia baloba nyonso oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo alobaka te tukokokisa biloko wana ebandi deja monde fubalanda bayoka Kamba alobi